Bakenda visite vieux Zakari babasi akombolaka kuna. Vieux Zakari ba eloko moto asalaka na kati ya stade de France. Oh, eloko moto asalaka nde na stade de Martyrs. Asalaka kuna. Vieux Zakari Bababasu asalaka na ye na stade, anosala ni anosala ni babiloko ni ni bato bakombolaka na kati ya ba stade de France wana. Ah. Kasi asalaka kuna bo mosani ya kosala kuna stade de Abandaka France. kosala kuna. Kasi mosala na osala Eloko kuna. wana kombo na ye parce que eza epesameli motu nyonso te kokota na stade de France. Oh, siko ngai nakanisaki ata baosala video wana bakei na visite ke Fally moto atindi bango bafungoli stade de France na compte yo vieux Zakari Bababasi, vieux nanga Zakari Bababasi, babiloko mosusu bino bosalaka boyebaka mpe makambo yango te, babe baintellectuel boyeba makambo nde bosala. Biso okanisi ke bake visite na ndenge nini? Bake visite mpo na Fally oyo te, mpo na nini ba bakende? Mpo na nini bakende na compte ke vieux Zakari Bababasi ndenge asalaka asalaka kuna, yango baketala ndenge mosala banda osala bongo. Omoni te neti Merveille ndenge azala, Merveille awuti na problème ya motu. Ayebi makambo aya, awuti obela. Atobela. Merveille awuti obela. Abeli. Merveille abela maladi moko de maladi. Maladi. Alors bina alors pola. Oui, onozo bina vérité, bato bayokaka na balo bafanti te. Ya solo wana. Merveille ana kobela, ana kopola, alors bimisa solo. Yo mpe te, Merveille asala so émission na studio te. Alors aso asala kaka studio nde tofandi no babimisa solo. Merveille ramba. Alors bela bongo, alors bimisa solo. Ezali maladi nini yango wana? Maladi oyo bazwaka na Pullman, oyo bakenda kotema na Pullman, bayaya balukaka bango, bayaya baoluka so bayaya. Siko moto ayebaki Nzambe te, ese komona etangama etangama te. Koffi Olomide ayebi Nzambe, mamakisi mare ya même na bapasteur. Bapasteur. Même na bapasteur, omona pasteur moko boye asalaka makambo kala, mais na année oyo akoki kosala soutenir. Tosepela mpe exemple baDenis Lesi baloko tondisa bastade de Martyr, mais so oteli baannée oyo nyonso toleko asalaka so eloko te. Stade de Martyr soki 20 fois. Te, 20 fois te, te, 20 fois te, 20 fois ngo biso tolongola Kisasa oyo te. Neni tolaka na Kisasa awa, asalaka campagne moko na Martyr mpe libanda ya Martyr. Te, asala plus de 7 à 8 fois. 7 te, 7 yango wapi? Ngo alakisa biso baimage nango, 7 ya wapi? Mais biso Koffi Olomide Baorchestre bongo eza ebele. Eza ebele, eza ebele. So tozwi neti BCBG kuna. Yoka BCBG. So tozwi neti orchestre ya Adolphe. Bon, Adolphe aza mpe na baproblème, aza na orchestre te, mais makambo ne kaka ya Kongo, moni makambo ne nde elekaka te, baorchestre eza ebele. Adolphe aza na orchestre. Te, toloba ndenge makambo baproblème. Bango poto à l'époque. Wana ye moto amemaka te, beau frère nde moto amemelaka ye poto, mais toyabaka mebele osola lokotika moko. Beau frère na ye moto amemelaka ye poto, fe na biso Rami ya Miss. Yango na profite napesi fe nanga Rami ya Miss mbote. Vie ya Rami ya Miss moto amemela ye bamusicien poto, ye moko te. So na volonté Adolphe banga amemani musicien poto te. Kaka lelo namoni mpe bato ta mosusu ya bato ta mosusu ya baorchestre neti ya bawera, bato ya banani basolobaka makambo oyo gigola oyo boye boFerre alia baliwa mosusu ekota na baorchestre ya bato misusu oyo biso tomona, oyo biso tomona ya mabe kutu, oyo elakisi mpenake oyi kolia moto ezalaka ndenge obi na misiki mare. Lelo tosali bebe nde tosoli makambo mpo wane bato ebele bayeba nzela ya Nzambe. Oyebi kolia bato mpena mare ezalaka ndenge liwa ya kisi oyo moto balie moto oyebi ezalaka ndenge nini. Fe ezalaka na staff na ye, tomonake moto akufa, masa na biso moko akufa, Ike Kitambala akufa na podium, Bercy akwei, Bercy mwana na podium na lasamba, Bercy akwei, Bercy kokoya akwei, mama ba Bercy alamuki tema, Bercy azalaki na mwa makambo na nzoto na ye, Bercy alamuki ba eyozwa mama ko eyozwa eyozwa Ike Kitambala. Ike Kitambala akufa na podium. Soki wana eza kolia te. JB Fongi ye moko awutaka na kisi. Ba JB Fongi bazalaka ndenge JB Fongi azalaka na kisi ya basi. Oui, aza na kisi ya basi, bato bamonaka ye. Aza na kisi ya basi, bato bamonaka ye. Ye mo JB Fongi moto asimba bakisi na ye. Yango amona na suka bayebisaka alia mama na bango. Yango soki amonaka mabe ayosala nini? Aye okima mama komoko bapasaka lokuta bongo. Donc aza na baproblème. Yo te, JB Fongi nde azalaka moto ya baproblème. Mandefu akataka te, nini akataka te. Nayebi te so mwasi nde bavivaka nde ndenge nini. Mo te sali te ndenge azalaka te. Oui, eza problème ya motu. Baveste wana, baveste alataka ya malamu na poto, kolata baveste bo JB Fongi alazala bongo te. Esima bakisi baokese mosu omona yango. Tala niveau Fally ndenge azalaka na niveau ya minute oyo ndenge azala kititi, elakisa nini? Bongo akokita bongo mpo ani aotobimisa nzembo moko ekende api yango bayoyokana kutu te, bato mpe balobela yango te, eyokanaka mpe te, eyokana kutu te. Soki ezolakisaki bato batambola mabe, tala kuna na stade de France. Oyo bino aza journaliste na kati ya stade de France, asalaka nini? Match nini yango eza même ya bajoueur ya baloko, même ya banani, commentaire nini yango na fesaki bakoma libanda stade de France oyo na kati ya stade de France. Oh. Moto alobi asala kuna. Kasi oyo na bino, soki osala kuna eza ya ndenge nini? Eh. Akozala ta mosusu bakombola na kati ya Stade de France, ta mosusu aza ndenge motu, ta mosusu aza ndenge nini, apangusaka bavitre na kati ya Stade de France. Ta mosusu amela ndenge aki journaliste. Vie na nga wana, vie père na nga, vie Zakari Babaso aza papa na nga, aza vie na nga, mais na ndenge aki journaliste asala na kati ya Stade de France te. Mpo na nini match moko te eleka na kati ya Stade de France tomonaki o Zakari Bababaso moto asali commentaire? Eza te, eza kaka mutu moko te. Tokoloba kaka mutu azangi boye, mutu azangi boye te. Koffi Olomide moko ayebi stratégie na ye ndenge Atiana amemaka. Bababia nyonso mpe ya sona. Sikoyo yango nayebisa bino, fe mpe babia na fiche yana mpe azala. Manika, yo osenga droit d'auteur te. Ase yango neni ye moko kutu babia esika kufa mona akendaka kutu okata ata matiti te, asalaka te eloko mo te. Babia ye wana, babia ye wana afana na babia ndenge asala, asala ata Pierre Tombai na ye. Baosengela yango wapi? Baosengela yango neti na ndeni pa quartier ya tosala moto abimisa babia eza nani? Koffi Olomide. Neti bafiche yana, omoni babiloko ebele, bamama le omoni bango te. Omoni bango te. Bamise ebele baza wana. Koffi Olomide akotia mpena Quartier Latin mobimba oyo bon tolonga oyo ngai na bino bino boya. Soki Fally obeta Stade de France, abeta Stade de France ye moko nde baKoffi Olomide bauti obeta ba ING Arena ye moko. Yango moni so olandi Japonais abita so akumisi Ferre, bato bamonaka olandi Japonais aolobela bato miso aloba banga neti Ferre ndenge abeta ING Arena ye moko. Fo kondimaka misi ya bongo abeta saba. Sikoyo baFally baobeta ba Stade de France wana, soki abeta Stade de France alongola. Fally mpe abeta ING ye moko ti. Te, abeta ye moko te. Abetela banani? Yoka, bamisi bazala nani? Azala leka adi mission nani? Ah, Daju. Daju azala. Nino azala. Azala. Naza azala. Azala. Beta concert na yo mpo lasa musicien monene. Yo moko. Musicien monene, beta concert na yo yo moko. Mais sikoyo mwasi ta mosu oyembeli mwasi mo bosukani wapi? Bosukani kaka na shaba bolie poisson. Oh. Bobeti basolo na bino matala na e yaya e ya kotonga. Yaya. E yaya oki te kuna te yaya tanga lukete kwei ye ya Zaire. Po bango na bango bato aza Zaire. Bato ya Zaire. Oyo azalaki na boulevard na Zaire ye mpe kuna kona nzela azala. Parce que baotekala nini oyo baoteka na alimentation na boulevard na Obi wana Zaire. azalaki nani? Basera Zaire. Mais nabi motu oyo ayembeli wana aza motu azali makambo na Zaire ya kala. Yango so bayembani makambo na mama Mazaire na biso so tokoyemba misike ya Oyo bato azali na ke boulevard ya Zaire. Ya Zaire na ndenge Zaire ezalaka na ndenge ya boulevard ya kala oyo balobeka boulevard litra. Litra. Sikoyo Motema mabe, eh. Sikoyo Samiga Amba, Cindy Leki asola bayembela basa bamusicien oyi mwasi ya musicien ndenge akongo akoyembela moke esila jeune. Mama si aigle eyi pwani. Pwani. Amonanaka te, alobaka te, aomema mpe Cindy Leki na milia bamasana ya minde ya mindele. Voilà, mbote na baebanso bazwi libaku ya kolanda biso na Congo Esengo Officiel plus keo en sigle. Matondo mingi mpo ete tokɔtaka na etando ike na bino, tobetaka ekuke te, me boyambaka biso na bomesano nyonso. Like video, commente, partage. Balobi kolala kolamuka eya kobengolu ntango tata Nzakomba aobomba biso tolala tolamuka. Tika tosanjola ye, topese matondo. Un grand merci à mon boss, papa Clovis Fipa, et à maman Doris Fipa. Un grand merci aussi à AG Guilain Fipa, balobi papa Kulutu, toujours à Jaron Zazi qui est derrière la caméra, à la régie finale Arnaud Matumona. Un grand merci à vous. Et Salinga Mabino Migra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise certifiée. Yenani nazali na esengo pe yauli ya koyambela bino Landry Japonais DSP One Bouton, balobi soda soda soda. Tokobeta lisolo ya anniversaire oyo ezosala mbutu mbutu na kati ya internet, 39e anniversaire oyo ekozala le 29 novembre na Grand Par Adidas et Arena Grand Paris, Arena Grand Paris du Sud. En tout cas, balobi bakofi fille, bakofiette, bacindy love, bozala wana vraiment ebele ebele ebele. Et Bruce ya mama si yango wana ekende déjà 3 millions de vues. En tout cas, félicitations à mama si. Nzembo kitoko et composé par Koffi Olomide, le mythe, notre vieux, vieux na biso ya Bogar. Tokobeta masolo nyonso ezali na actuel. Balobi Landry Japonais baa na guerre na Wera te, mais azoya kos'attaquer na Wera mpo na nini? Azobanga bagaulois. Tokosolola yango awa. Un grand merci à ya Jean-Claude Mabanzo, le boss de boss. Il a dit, il a fait. Boss de boss, Yannick Ekuba Moufinuku d'Afrique, Yannick Ekuba Yaya, et pourquoi pas aussi Tonton Flore et Yamba, Tonton Flore et Yamba, Bakalakala Teto Oza, Naye Awa, et l'autre japonais d'SP Adidas. Ouais, ouais. Ouais, ouais, Samiga Amba, Samiga Amba, Samiga. Leki Ken Piana na ah, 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 yo moto anolakisa sawa. Te wana baza wana baza na bango bana mike. Wana baza bana mike ntongo biso tolata bango baotalaka biso baoyekolaka déjà. Donc langue japonais en tout cas Samiga Amba yo mpe na mono stema kitoko. Donc napesi bato tu balingaka langue japonais. Langue japonais soda DSP bambota trop. Mpe na bavanda bana nano napesi nano mbota trop na le gars cameraman Sharon Zazi. Sharon Zazi ya Banzazi napesi bambota to esika azali mpe nakopesa mbote pa chef coutumier ba réalisateur tout Arnold Matumona napesi bambote to mpe napesi mbote na patron ya bachaîne tout papa Clovis Fimpa ya mama Doris Fimpa bambota to Samiga Amba lelo olandi japonais toujours azalaka kaka na esengo. Lelo tokutani su mokolo lelo eza première journée ya semaine oyo lelo bato ebele bakufi, lelo bato ebele baza na bambeto hôpital, bato ebele basali baaccident, bato ebele baza na baproblème, bato ebele baza na baprison. Ya biso Nzambe apesi biso ngolu lelo tosola na yo boye, faut tokumisaka toujours Nzambe. Yango na profite napesi mbote pa pasteur na nga Mike Kalambai, napesi bambota to esika azali, mpe napesi mbote pa pasteur Salin Mwanda na Malweka wana na régie na City, na mpe bambota trop, mpe napesi mbote bachangeaka nyonso mais code bachangeaka te mpe na biso Willy Musheni, code mondial, le véritable code fondation Willy Musheni, bambota trop. Ve na nga Bruno Lubika mbongo ya propre, napesi bambota to esika azali, mpe napesi mbote epai ya Nono Boka, ya Nono Boka central panneau solaire, napesi bambota to esika azali, mpe napesi mbote epai ya boss te boss Ilunga Kalala, mpe nakoki kobosana te, il a dit il a fait, boss te boss Jean-Claude Mabanjo, Jean-Claude Mabanjo, napesi ye bambota to, mpe napesi mbote epai ya Nike Kuba. Yannick Kuba Moufinuku d'Afrique, bakisa ya Théo. Ya Théo Zambota. Moto aliaka dollar elala te. Toliaka dollar yango. Napesi ya Théo Zambota bambota to esika azali, mpe nakobosana te ya Sam Kuku le nécessaire. Ya Sam Kuku le nécessaire, nabosanaki yango, aloba amba un ya Sam Kuku. Ya Sam Kuku le nécessaire, ya mama na biso Aime Kuku, bambota trop, mpe futur honorable ya bana Butembo Eric Nzanzo, mpe na kati ya fuiside honorable na biso Dio Alain, tous les soldats d'SP, bakofi fil, basindi love, bakofiete, bango nyonso tu na mpe bao bambota trop, mpe olingi osomba motuka bien na condition ya bien, PDG Couture Tonadio, bambota trop esika azali quoi. Merci beaucoup Landry Japonais. Nafungola mwa parenthèse moko boye mpo motu moko akomela ngai bisinga: ah, Landry Japonais azalaka pembe na Koffi Olomide, mais tomonaki atangaka mingi komba pasteur na ye, bonzambe ezalaka vraiment makasi, mais ntango batraitaka ke Koffi Olomide makambo nyonso ya mabe, azalaka nganga, azalaka ndoki, mais ntango yo ozalaka na milieu wana, oza moto mpe owumeli pembeni ya Koffi Olomide, osambelaka, est ce que makambo wana nyonso balobaka kisi existaka na monde musical? Bon mare, kisi eza nango, kisi na monde ya musique eza nango partout, ezalaka na monde ya musique te, na monde nyonso to makambo to eza na même na bacompagnie, na bajoueur, na bato nyonso to wana kisi ezalaka nango. Mais nga pa Koffi Olomide, nga na ndima na nga te ke Koffi Olomide azalaka na kisi. Nga na ndima na te Koffi Olomide azalaka na kisi. Mpo na nini? Moto aza na kisi elakisaka na basini moko boye. Basini neti nini? Basini ya baneni. Koffi Olomide, banda Koffi Olomide mona deyake Koffi Olomide abandi kobota bana ne na sise to Koffi Olomide asali na mokili asi awa, aboti bana na ye na mwasi ne mpe bana oyo boyebi même ya libanda, même boyebi wapi yoka deya Koffi Olomide akufela mwana moko na risque mwa makambo boye ya bakisi, jamais na famille ya Koffi Olomide. Banda babota bango desi babanda so babanda bongo, donc so tomoni déjà bamama na biso, bamama na nga Rifine, mama Rifa, basandra Kazadi, batuturo, bamwana mama famille meme ba Koffi Olomide, yo mona bango sindi moko elakisaka na eza te. Mpe moto ya kisi oyo aza na kisi na kati ya kompagnie na ye, moi na kati ya kompagnie na ye, omona baproblème ebando yaka na kati ya kompagnie na ye. Oui, moto aza na kisi, mais moto aza na kisi, moto bana balobiki aza nganga, aliaka bato, kende balobaka o Koffi Olomide aza moto ya kisi, oyo nani aza moto ya kisi oyo abimelaka bato, soki aza na kisi nga bajeune ebala nano ndenge nini ezala mpe biso ezalaka nango te wana. Bato balingaka baoka bato bilobela, bato bilobela nde moto balobaka na bango kaka yango. Mais sikoyo mare omoni moto aza na kisi, moto aza na kisi, oyeba mami na omona. na compagnie na ye mo azalaka nango neti Koffi Olomide eza Quartier Latin. Au moins ayaki na kati ya Quartier Latin, omona kaka leta mosusu année moko ta mosusu musicien moko akei boye, omona ta mosusu musicien azwi problème, au moins musicien moko vo ebebi ye. Biso Quartier Latin, banda bamusicien to Koffi Olomide ando recruter bamusicien na ye, musicien yango alongwa na Quartier Latin ke ovwana ebebi na kati ya Quartier Latin, ezalaka te. Musicien moko alongwa na kati ya Quartier Latin ke obala na ye bazalaka te, bakufa, azalaka te. Donc Koffi Olomide aza moto ayebi Nzambe makasi, ayebi Nzambe. Yango moni makambo netu etambolaka kaka bien. Donc biso mpena makambo akisi na kati ya Quartier Latin mpe ezalaka te. Donc soki orchestre bato baokufa, makambo ezoya ezoévolue te, eza kisi? Mais ezalaka bongo ti moto aza na baproblème, moto alingi, moto aza na charge ya kisi. Mpo kisi ndenge ezala na mare nanga Samika, esengaka kaka makila. Makila kaka. Kisi esengaka makila. Eloko moko kisi ndenge eza na esengaka sacrifice yango, ezalaka kaka makila. Ate olobi ndenge nini, eza na ndako moko te bapesaka motu succès à part ndako ya Nzambe. Amen. À part ndako ya Nzambe nde soki mosusu mpe ezalaka naturel. Te, mais ekoki koleka te, ekokoleka te. Ta mosusu 10, 5, 6, 8 nyonso ekoleka te. Mais so omoni likambo meme, omonaka orchestre no ezala mwa freinage moko boye, omona makambo nde lozalaka be te, bamusicien no baobonga te, bamusicien lokwa misu baoyebana te. Donc eza orchestre eza na problème. Mais biso Koffi Olomide Baorchestre bongo eza ebele? Eza ebele, eza ebele. So tozwi neti BCBG kuna, yoka BCBG. So tozwi neti orchestre ya Adolphe. Bon, Adolphe eza mpe na baproblème, aza na orchestre te, mais makambo nde kaka ya Kongo, moni makambo nde elekaka te, baorchestre eza ebele. Adolphe aza na orchestre. Te, toloba ndenge makambo baproblème. Bango poto à l'époque. Wana ye moto amemaka te, beau frère nde moto amemelaka ye poto. Mais toyabaka mebele osola mekotika bamoko, beau frère na ye moto amemelaka ye poto, fe na biso Rami ya Miss. Yango na profite, napesi fe na nga Rami ya Miss mbote. Vie ya Rami ya Miss moto amemela ye bamusicien poto, ye moko te. So na volonté Adolphe banga amemani musicien poto te, po so omoni yango banda vie ya Rami ya Miss atika ye, yo monaka amemaka musicien su poto. BCBG nde molili makasi. Eza baza ebele, baza orchestre ebele eza na Kisasa a balingaka bakisi ebele. Yango moni babimaka te, yango moni basalaka makambo ebele, basala makambo na bakisi, baorchestre ekweya. Kasi bango tu wana nzela moko, bango tu yango te orchestre ekufa, makambo te ekufa. Yango moni biso Quartier Latin na Koffi Olomide, Koffi Olomide ayebi Nzambe, mpe musicien bayebaki ayebi nzela Nzambe, omoni toujours ozala kaka bien, po Koffi Olomide so omoni azalaka toujours na esengo, azalaka ne déjà bien, azalaka bien. Donc ayebi Nzambe, mpe Nzambe atinda Koffi Olomide na mokili aseo asauve makambo tu na Afrique, asauve musique ya Afrique. Asauve musique ya Afrique. Koffi Olomide mpe nasala lokola neti babimisaka ke moto nde tomonaka ke, nde tomonaka ke moto abimiki na pays oyo neti na Congo awa, na Congo awa totinda nini? Koffi Olomide abima mpo asauve makambo ya musique ya Congo. Eza lokola Koffi Olomide, mpo Koffi Olomide so oyebi ke banda Koffi Olomide asimba micro ti lelo, mare nanga Samika, akaka na succès. Bana mike bazobima, tala bana mike nde babimi awa, balili soso babimi, balili baba babimi, banani babimi, mais Koffi Olomide kaka komona ezotangama. Siko moto ayebaki Nzambe te, ese komona etangama, etangama te. Koffi Olomide ayebi Nzambe. Mamakisi mare ya même na bapasteur, même na bapasteur, omona pasteur moko boye asalaka makambo kala, mais na année oyo akoki kosala soutenir. Tosepela mpe exemple baDenis Lesi baloko te bastade de Martyr, mais so oteli baannée oyo nyonso toleko asalaka so eloko te. Stade Martyr soki 20 fois. Te, 20 fois te, te, 20 fois te, 20 fois ngongo biso tolongola Kisasa oyo te. Ndeni tolaka na Kisasa awa, asalaka campagne moko na Martyr mpe libanda Martyr. Te, asala plus de 7 à 8 fois. 7 te, 7 yango wapi? Yango alasa biso baimage nango 7 ya wapi? Ye nango asala bongo, so asala yango, acontinue su na minute oyo asala yango, basala yango baseri wana bakisi bapesa bango pa Edingwe. Papa Edingwe afanda na kimia, baseri wana papa Edingwe apesa. Kasi te, makambo tu, makambo to baDenis Lesi basalaka ezala bakisi oyo baEdingwe bapesaka bango. Tika boye, echoquer nga, esanga. Pasi echoquer te, mais naloba vérité. Bandeko ya mpona kokumisa Nzambe. Kasi bango bazala ndenge mona bato balosima mouchoir, omona bapasteur ya mouchoir balaka susu, o pasteur atie mouchoir, bazala susu te. Makambo wana esesila, ekomaka esambela nde Nzambe. Mai likolo ya TV. Otya mai likolo ya TV, mai nini okotya? Plasma mpe de eya na Otya siko plasma mpo ekuya. Omoni siko makambo na bango akala nde esila. Donc mais so omoni siko bapasteur oyo baobima sikoyo lokola bamai kalambai, omaki bazosambela Nzambe ya solo, batongeli Nzambe batemple. Bapasteur na biso basalem bazosamaka Nzambe ya solo, même na bapasteur, même na bajoueur. Omona joueur moko boye abanda kobeta bale kitoko, papa papa, awumeli te, bakatani. Eza eza kisi. Ata mpe na bamusicien. Même na bamusicien, bamusicien mosusu omona me bavie ebele ebele basilasila awa, même na bajeune ebele ebele awa, tonoka bamusicien ebele bana obetabeta awa, bagénérique na bango esimbasimba awa, mais esimbaka su te poani mpo bakenda makambo banzela bakisi. Bagénérique esimba, bakabose akenda pio. Wana mpe nanga mokongo napesi mbote esika. Wana vie wana nzela Ayaka na mopepe Eh, banzela te eh. Eh, banzela. Mais sikoyo musicien oyo aza musicien akoki kokwea te. Ya lokola baKoffi Olomide nde Koffi Olomide tema ayebi Nzambe. Koffi Olomide apuyaka voyage ye to akendaka, batiaka loboko, batiaka ye loboko. Makambo nde to abimisa disque nde batiaka ye loboko. Soki olandi makambo ya baKoffi Olomide oyo osimba kisi nokasa lokola Koffi Olomide asimbaka kisi, zwani asimbaka nde eloko moko te. Donc Koffi Olomide ayebi Nzambe. Fally pa alobango abi bino bokanisi kaka kobonga ezala, il faut kosimba kisi. Ka makambo ebele eza bongo. Makambo ebele so ololanda bagene, ololanda bato, olandalanda ba osimba ya na bato misusu basimba bakisi. Bato mosusu mpe esimba bakisi, baokese mosusu omona yango. Tala niveau Fally ndenge azalaka na niveau ya minute oyo ndenge aza kititi, elakisa nini? Elakisa nini? Bongo akokita bongo po ani atobimisa nzembo moko ekenda api yango bayoyokana kutu te, bato mpe balobela yango te, eyokanaka mpe te. Charo, plus de larmes. Eyokana kutu te. Soki ozolakisaki bato batambola mabe. Fally atambola mabe. Bazobetela yo eza sikoyo bamisio batambolaka mabe na bamisio batambolaka mabe. Mais Koffi Olomide banda yebi nzela Nzambe. Omoni Koffi Olomide te, bato baseka Koffi Olomide ya Koffi Olomide kesimba te, Koffi Olomide akwei, Koffi Olomide. Mais tala sikoyo nde Koffi Olomide toujours azalaka likolo, azalaka toujours na top. Donc elasaki Nzambe moto aprotégeaka ye mpo na baage ya baKoffi Olomide. So bakisi ba ere oyo aza ozala boye te, mais ere oyo ta ba AVC beta ye, ta mosu ere oyo mpe afanda na ndako. Nde ba JF Fonge bayako, Koffi apesaka ye bis, Koffi abimelaka ye boye na boye. Soki ezalaka bongo, histoire vraie na ye ndenge alobaka. Tala sikoyo vie JF Fonge akomi nango. Omake JF Fonge ye moko awutaka na kisi. Ba JF Fonge bazalaka ndenge JF Fonge azalaka na kisi ya basi. Ya solo wana? Oui, aza na kisi ya basi, bato bamonaka ye. Aza na kisi ya basi, bato bamonaka ye. Ye mo JF Fonge moto asimba bakisi na ye. Yango amona na sukaki bayebisaka alia mama na bango. Yango soki amonaka mabe, ayosala nini? Aye okima mama komoko bapasaka lokuta bongo. Donc aza na baproblème yo te. JF Fonge nde azalaka moto ya baproblème. Mandefu akataka te, nini akataka te. Nayebi te so mwasi nde bavivaka nde ndenge nini. Mo te saleté ndenge azalaka te. Oui, eza problème ya motu. Baveste wana, baveste alataka ya malamu na poto, kolata baveste bo. JF Fonge alazala bongo te. JF Fonge azalaka ndeni so omoni ye okosepela na ye. Mais baza bato basimba bakisi na bavie na bango. Yango so bapakolaka bato makambo, moto akisi oyebanaka na elongi. So omoni elongi ya Ken Piana, obwakaka elongi moto bakisi abongaka te ti lelo. Bo elongi ya Manike, Manike kuta bongi, Manike kuta bongi nde na poto. Yaza Sazika. Donc yango omonaka kisi kisi na vie eza mabe. Yango na vie faut oyebaka kaka Nzambe. Eza na bajournaliste ebele, même na bino bajournaliste, eza bajournaliste ebele mpe balanda banzela bakisi, mais esimbela bango te. Yango moni bakweya, basuccès na bango esila. Donc na vie faut ozala no kaka kimia. Même na biso baporte parole, même na biso basoda, misu bazoya na bakisi, misu bazoya na yango, omonaki baumelaka te. Mais biso balandi banda tobanda ti lelo, tozalaka na kisi wana. Mpo nini? Toyebi nzela ya Nzambe. Nzambe moto atinda biso. Amen. En tout cas nafungolaka. Donc na vie faut oyeba Nzambe. Mpenza awa ebele na vie faut koyemba, koyeba Nzambe. Boni santé ya Koffi Olomide, le mythe, la pépite? Daze papa bana ebele. En tout cas mère nanga Samika ah, toujours na poto, hein. Koffi Olomide efallait déjà que retourne ezala déjà semaine wana, aya na Kisasa, abeta tour na Kisasa awa na Congo. Mais ayebi kaka mpona kosigne bacontrat ya baconcert oyo toza nango, makambo oyo toza nango, fala abongisa. Mais kalami te, Koffi Olomide azoya nde na Kisasa. En tout cas santé ya Koffi Olomide eza bien, santé ya Koffi Olomide eza bien. Santé ya Koffi Olomide kobeba te. Mpo na nini? Nzambe atinda ye mpo aide bato ebele. Soki lelo Koffi Olomide nzoto ebouge, bato ebele na bandako na bango bakokweya, bapasteur, bamusicien, bajoueur, bajournaliste, bato nyonso to baolala nzala. Yango omonaka Nzambe toujours faut abatelaka Koffi Olomide. En tout cas santé Koffi Olomide eza bien. Santé mpe ya mama Sisi Ndileker eza kitoko mpe. Oyebi ke motu so azwi mpe mwasi ya kitoko, santé ezalaka kaka bien. Santé mpe etambolaka mpe. Nzambe azobatela mwasi mpe asala nini? Azobatela, azokipe yo na mwa biloko moko ya kolia ya bien, mwa makambo oyo ya bien, azopesa conseil ya bien, ozozala bien. Mais so oza na mwasi ya mabe oyo azoderange moral na yo, osala nini? Mpe ekebeba santé no mpe ezala mabe. Mpe orchestre mba ya Quartier Latin, kobanda na bamusicien na biso baa na poto na bamusicien oyo baza na Kisasa, bango tu baza bien. Mpe staff mba ya Quartier Latin, staff ya Quartier Latin, so namoni bongo, namoni bamama Rifa, mama Rifi, namoni mpe basanda Kazadi, batuturo, bamwana mama, bango nyonso to. En tout cas biromba ya Quartier Latin, batutu ya Quartier Latin, biso toza bien. Biso toza orchestre oyo Nzambe atinda na mokili ya se ke bazala wana, eloko mwa mabe ekomelaka bango te. Ok, et le 29 balobi eza sombele 39e anniversaire. Ouais. Namoni déjà ndenge makambo yango ezokende, ezala vraiment somo événement ngo. En tout cas mère nanga Samigra, omoni Biso toza première, omoni baorchestre to eza na kati ya Congo awa. Lelo mare na yakospike oyo mpena mingi. Omoni biso tu na kati ya Congo awa, toza le seul orchestre ya Quartier Latin oyo toyebaka date orchestre na biso ebanda. Baorchestre mosusu bafetaka te. Boyebi pa Quartier? Toyebi ke Quartier Latin ebotama date boye, Quartier Latin esala boye. Omoni Koffi le 26 novembre. Le 28 et le 29, ezalaka le 26 novembre. Quartier Latin ebotama le 26 novembre, oyo eza jour ke anniversaire oyo tobotama mpena, toyebaka yango. Mais baleader ebele baza na kati ya Congo awa, bayebaka date anniversaire na bango ya orchestre na bango te. Bazaka bato mo basali orchestre, atiki nango kaka bongo. Mais biso Quartier Latin toyebi date ya orchestre na biso ebotama. Yango moni Koffi Olomide arespectaka jour wana. Eza ndenge mo mpe jour date oyo motu ndenge abotamaka, po Quartier Latin eza orchestre oyo ebimisi bato ebele. Biso mpe toyebaka date na biso, tozoprépare yango kitoko. Oyo nazoyesa, toza na concert ya monene oyo lelo Quartier Latin ezokokisa 39 ans. 39 ans eza pamba te, mama. Eza tala makambo Koffi Olomide aleki nango, tala bitumba Koffi Olomide aleki nango, tala kobimisa bamusicien, kosala bamusicien boye, orchestre evandaka ti lelo, orchestre balobela yango, eza pamba te. Yango moni biso lelo tozofete concert na biso wana oyo toza nango le 29. Oyo le 29 tobesa bato na Grand Paris, tobeta na Arena Grand Paris ici, tobeta concert mo. Obi Grand Paris wana bakanisaki place Wera abetaki. Biso tobakisi na sud, biso eza sud, biso eza ndenge moko te na bango, ndenge moko te na bango. Wana sikoyo ya Koffi Olomide ya ye moko abimisi. Grand Paris. Wana Koffi Olomide moto abimisi yango mo ndenge eza. Basala eza ebele, basala eza ebele. Bato biso badiembelaka na basala, bato basala eza yango ebele. Yango tozoyebisa bato le 29 na biso eza matata. Yango tozobengisa bato, bakofi fil, basindi love, bades mpe nyonso tu, toya kotokutana, toya kosoutenir Koffi Olomide, anniversaire ya Quartier Latin oyo Koffi Olomide amonela bino mpasi na kati ya maternité. Ntango ana kobota azolela: "Nazobota Quartier Latin, nazobota Quartier Latin, Nzambe pambola Quartier Latin." Oyo lelo ekende bia lelo. Yango mona Quartier Latin ebotama kitoko, esala makambo ebele, eboti mpe bana mpe susu ebele ebele ebele. Yango tozofete 39 ans na biso, anniversaire na biso ekeleka nango kitoko, makambo tu ezala nango bien. Voilà, makambo tu eozala nango bien. Mais lisolo ya affiche, ndeko moko ayebisinga bi: "Ah, mais japonais adécortiqué vraiment affiche wana malamu malamu mingi te", à propos ya absence totale ya photo ya Ferre Gola. Te, en tout cas, mais babiloko ozobanga atake na Wera, bino na Wera bwana baproblème, totanga bacommentaire te. Mais natalaki nyonso tu wana. Nga landi japonais, naza boye, mare, nga natakaka nanga bato te. Nalobaka nde makambo eza vérité, yango nalobaka. Biso Quartier Latin toza, toza bamisi ebele baleka na kati ya Quartier Latin, baa na kati ya affiche wana te. Mpe eloko nga nakoyebi biso, mare, bato banda koloba na biso ndenge nini? So Koffi Olomide ta mosusu na affiche atie babilongi ya bato misusu te, atie boye te, atie boye te, mpo na nini bato banda koloba na Koffi Olomide? Koffi Olomide azodiembelaka na bato. Yango tolingi na biso makambo wana esusu te, tolingi makambo wana te. Mais sikoyo Koffi Olomide akosala ndenge nini? Akosala affiche moko mpo ani? So totieka affiche, so totieki affiche ke totie Ferre, tozwi totie Fally te, bato bakoloba nini? Koffi Olomide azosala nini? Azodiembela boye. Oyo Koffi osala yango nini? Koffi Olomide mpona wana alingi nesu baproblème wana te. Aboyi na ye. Te, aboyi makambo wana te, kodiembela te. Todiembelaka mpe te, todiembelaka mpe te. Mais na ndenge ke yo tosali oyo eza makambo tobandi nde so makambo. Bodiembela bagaulois, bagaulois baya otondisa ye genre na wana. Bon, mare, tokowangana te, tokowangana te, nga na kowangana te. Bagaulois ndenge baza wana, bagaulois ndenge baza wana, basoutenaka baorchestre nyonso tobeta na Paris. Eza na gaulois moko te, ta mosu aza na Kisasa mpa kozwa mabiye na ke poto akela na orchestre, bazalaka mpe te. Baoyo baza libanda na mpe bango mpe bayakaka baconcert ya bato baza, bayaka wana. Tokowangana te. So bayaka concert ya Koffi Olomide, aza papa na bango, aza moto mpe Ferre aleka na kati ya Quartier Latin. Biso na Ferre toza na biso na problème te. Siko nga na otake Ferre na nini? Na otake bango na nini? Bango balobi na bango ke bafani na bango basoutenaka kaka orchestre na bango moko. Siko mabeni yango eza wana. Mais te, biso Quartier Latin toza na bafani na biso, tona bakofi fil, basindi love bazali, tosani tokote na bango. Yango moni ke affiche ndenge eza na Koffi Olomide abimisa vrai affiche sikoyo ya bien susu ebima, oyo bato bakomona bilongi ya bamusicien nyonso tu. Omona musicien nyonso tu oyo baleka na quartier, na oyo bakufa, na oyo bazala wapi, na oyo basala boye, tu bakotia bango. Eza kaka mutu moko te tokoloba kaka mutu azangi boye, mutu azangi boye te. Koffi Olomide mo ayebi stratégie na ye ndenge amemaka. Sikoyo yango nayebisa bino, fe mpe babia na affiche yana mpe azala. Manike ayo osenga droit d'auteur te. Asenga ngo nini? Ye moko kutu babe esika kufa mona akendaka kutu okata ata matiti te, asalaka te eloko mo te. Babia ye wana afana na babia ndenge asala, asala ata pierre tombale na ye. Baosengela yango wapi? Baosengela yango neti na ndeni pa quartier ya tosala moto abimisa babe eza nani? Koffi Olomide. Neti bafiche yana, omoni babiloko ebele, bamamale omoni bango te, bamise ebele baza wana. Koffi Olomide akotia mpena Quartier Latin mobimba oyo baleka, bakotia bango wana te. Tolingaka kobeta kaka te, kaka ke affiche ya Koffi Olomide to batie boye, fo batie elongi ya butu boye, batia moto elongi boye te. Yango ezosalaka ndenge nini? Bato misusu bayaka na TV, balobaka nini? Ke Koffi Olomide ta mosusu azosala boye, azodiembela boye te. Yango biso na minute oyo, biso toyebisi baKoffi, baCindy Love, baDSP nyonso, tokutana biso tous les 29, tolanda Koffi Olomide na Grand Paris kuna, tokomona ye. Merci beaucoup, DSP balobi. Mais après wana, après Grand Paris wana, tokobeta concert. Towana deux concert toza nango oyo ya minene, tosala yango mpona mama. Tolongo wana, toke na Genève Arena, oyo eza concert ya Mamba Sisindi le 13 décembre. Donc toza baconcert na biso mibale ya minene oyo Koffi Olomide déjà esi abimisi déjà baaffiche nango. Voilà, DSP, tozo évoluer na biso et tomoni, tolali, tolamuki, l'actualité oblige à faire des analyses. Tomoni visite guidée ya Zacharie, honorable na biso, na Merveille Rambo, bake kovisite na Stade de France. Bakenda visite ve Zacharie babasi akombolaka kuna. Ve Zacharie eloko moto asalaka na kati ya Stade de France, oh, eloko moto asalaka nde na Stade de Martyrs. Asalaka kuna. Ve Zacharie Bababaswe asalaka na ye na stade, anosala ni anosala ni babiloko nini nde bato bakombolaka na kati ya bastade de France wana, kasi asalaka kuna bo mosani ya kosala kuna Stade de Abandaka France. Kosala kuna. Kasi mosala na osala Eloko kuna. wana nkombo na ye, parce que eza epesameli mutu nyonso te kokota na Stade de France. Oh, siko nga nakanisaki ata baosala video wana, bake na visite ke Fally moto atindi bango, bafungoli Stade de France na compte yo ve Zacharie Bababaswe. Ve nanga Zacharie Bababaswe, babiloko mosusu bino bosalaka, boyebaka mpe makambo yango te. Babebe intellectuel, boyeba makambo nde bosala. Biso okanisi ke bake visite na ndenge nini? Bake visite mpo na Fally oyo te, mpo na nini? Bakende mpo na nini? Bakende na compte ke ve Zacharie Bababaswe ndenge asalaka, asalaka kuna, yango baketala ndenge mosala banda osala bongo, omoni te. Abi asalaka kuna. Ekoti ye wana nkombo na ye, kikala na ye nde esaliki akota na Stade de France wana. Donc mpona misiki na bango baza nango te, ekota kwa bakota kuna te. Mais baye mpe mpo na Fally. Te. Mais nkombo ndenge asalaka kala kala na ye. Seke sikoyo na minute oyo, na kati ya Stade de France, bayebi nango musicien mo congolais obeta kuna aza te. Oh, Fally obeta. Te, bayebi te. Mpo so ezalaki bongo, ve Zacharie ngai ayebisa biso ndenge nini toye awa wa na compte ya musicien oyo azobeta na kati ya Stade de France. Mais ve Zacle Bababaswe ayebisi biso ndenge nini toye na Stade de France mpo na ndako osala awa na kati ya Stade de France. Yango moi naye kotambola, naye kobeta tour awa, natala ndenge ezali elongo normal, eloko ya moto asala na kati ya Stade de Martyr. Eza danse te. Stade de France eza danse te, mare. Stade de France eza lokola moto asala na Stade de Martyr, donc aza na to okota, abima, kota même na population, okota na yo. Eza nango stade ya danse te, eza lokola bahippodrome te. Soki ve Zacle baza danse, bakota hippodrome. Oh, ah? Akota hippodrome. Ah. Hippodrome eleki Stade de France. Eleki wana nyonso te. Oh. Polo avokota na kati ya hippodrome, bapena opesa no mikanda, lasala badocument na yo, oyo osala nini, mpo bayebi bacheval, bato basala ta soki otuba bango, batonga bapoison ye ta so makambo banini ana banini. Mais Stade de France na eza wana, okokota mpe Stade de France na ndenge nini? Batika na bango kokosa bato. Stade de France eza kwa Stade de Martyr. So osala bezokima no mbango kuna, okokota. Soki ngosala no kuna, okokota. Ve ezaka ntango akota, abe akota na nkombo na ye moko. Donc mutu nyonso asala na soki Kala na ye nde esaliki akota bongo. Kaki ntango azalaki mwa alosala kuna, yango ekoteli kuna te na nde epesa nango. Obi kuna bando osala nini? Alokombola kuna. Oh, na stade wana. Stade de France. Yosala mutu uta lokola fulu, yosala moto lokola fulu na poto ya bamillionnaire, bokumisaka bango. Me nalobi ya bato oyo tu bokumisaka, omoni bato tu, bato bayembaka yembaka awa, bamise ebele oyo toyembaka na bato biso tobwakaka oyo, misani basala, basala misala kaka bamemi bacarton batie wana te. Oyo toyokelaka soni na Kisasa te, omoi mpe opeparano mpe toilette, mais na ndenge ya kipoto ekomi kidanse. Eza moto moto azosukolaka bacar, bamaso basukolaka bacar wana, baloker wana, banini, ezaka nde mosala basalaka na poto kuna te. Mais na kipoto mwa salaire esali nini? Evimbi. Epi lokola neti bavesaki na kati ya Stade de France, anosani azali journaliste. Oh, azali journaliste. Journaliste yo mona match nango, vezaki na kati ya Stade de France, asala commentaire tangelanga. Akota tige na Stade de France. Ya Sam Koko le nécessaire venanga Bruno Lubika mbongo propre. Tige na Stade de France. Asala kuna na Stade de France. Oyo bino aza journaliste na kati ya Stade de France, asalaka nini? Match nini yango ezali même ya bajoueur ya baloko, même ya banani, commentaire nini yango na vezaki bakoma tige na kati ya Stade de France? Libanda Stade de France oyo, na kati ya Stade de France. te. Moto alobi asala kuna. Kasi oyo na bino, soki osala kuna, eza ya ndenge nini? Akozala ta mosusu bakombola na kati ya Stade de France, ta mosusu aza ndenge motu, ta mosusu aza ndenge nini, apangusaka bavitre na kati ya Stade de France. Ta mosusu na ndenge aki journaliste, vieux na nga wana, vieux père na nga, vieux Zakari Babaso, aza papa na nga, aza vieux na nga, mais na ndenge aki journaliste asala na kati ya Stade de France te. Mpo na nini? Match moko te eleka na kati ya Stade de France, tomonaki o Zakari Bababaso moto asali commentaire, eza te. Le seul journaliste oyo biso toyebiki, bafrançais bayebi, asala na kati ya France, ezaka moko oyo asalaka na Canal Plus, mpo na bosani nkombo na ye, Patrik nani Ngoma. Ye ka moto asalaka vesaka ye babaso so ana osala kati ya Stade de France. Mosala Stade de France eza ebele. Okoza mpe ta mosusu na olokota babalo, okoza mpe ta mosusu osalaka boye, osalaka, mais na ndenge aki journaliste asala wana te. Sikoyo bino boke visite, boke visite na ndenge ya concert oyo te, na ndenge ya ndenge nini? Boke na bino na visite na ndenge nini? Botambola na bino, botala Stade de France. Baotala place Fally akobeta na 2026. Ah? Bazotala place Fally akobeta na Wana sikoyo bamusicien mike, bamusicien mike, bino bobeta concert na 2026, ntango soki motu mpe liwa Congo mpe etangaka nango te te. Tosolola mare, tosolola, faut kozala musicien mare, vrai musicien, faut ozala lokwa Kofi Olomide oyo abeta concert. Tobeta neti 2026 na biso bana Nzambe, tozalaka na mabondeli. Nzambe ebatelanga, nasali nakoma, okoprendre? Mais moto mpe aza na elikya mpe Nzambe akobateli, osala nini, akoyeba ke akokoma yango. Mais eza te ke bobanda bapublicité, bacampagne na bino mabe mpe na kokuta, okoprendre? Mpo ndenge aza, ta so akobeta na ye pe te, ta so akobeta. Pe Stade de France wana ndeni Fally akobeta to abeta? Nasisa na idolo, nasisa na kota bavieux sacre wana, vieux Zakari Bababaso. Eloko basali wana ezalaki bake visite na bango na ndenge na bango, okoprendre? Erreur na bango basali na bavideo na bango wana nde baoyeba te, bakokosa yo bana mindele, yoke te, yo bakota balanda yo. Ah, bana mindele oyo okotisa bango bino omoni te, to batemi na porte, baosenga. Basengaki. Baosenga, toyotala boye, toyotala bana na mindele wana baosala bajeu wana. Ezalaki journée ya bana baosaka na kati na Stade de France, yango bango baprofitaki. Mpona okota eza facile te. Yango moto akota na Martyr. Yango nakota kikala nanga esali nga nakota. Eza lokola moto asalaka na Martyr, eloko congolais azalaka na kati ya Congo awa, avant na ville ya Kisasa. Lokola AG Guilin. Lokola AG Guilin Fifa. Yo sikoyo oyebise ke Martyr eza danger mpa na ye te, ye na Guilin Fifa baza différence. Différence ezali. Wana aza AG, aza na kati ya stade, komoni ekomama. Zakari bango soki na Stade de France bayebi ye te, bayebi ye te, ni journaliste, ni nini boye, ni nini, eloko mo bayebi ye te. Bayebi ye kaka ke ye amoko ayaki, aye otala nde bana mpe Zakari akotika nde mwana na ye. Ezalaki journée ya bana, ezalaki journée ya bana, bana osakana na kati ya Stade de France. Sikoyo bango baprofitaki na ndenge ya bana, bakotaki na ndenge ya bana, baye kotika bana, bango mpe baprofite batala mpe Stade de France yango ndenge ezalaka. Nga kuna kanisaki bakoti mpo ani Fally moto atindi bango bayo visite stade, mais nzoka nde eza nango ye te, bayokota na ndenge na bango. Voilà, koyoka Merveille Rambo alobi akoti Stade de France ava Kofi, ava bamusicien ebele, mais namoni on dirait Vezak, on dirait. Te, wana Vezak anga gangela pesi nanga Merveille, Merveille pesi nanga Merveille, soki mpe Merveille, Merveille. Rambo. Rambo, Rambo eza kaka te. Bon, Rambo mpe akozala nango mpo eza Rambo, toyebi Rambo eza terre mo bwa film, eza makambo na kozala ndenge na ye, ndeti mwana na Merveille. Babilo mosusu ntango oloba, faut oyeba koraisonner, oyo oloba makambo oyo oloba wana. Yebi mbula Kofi Olomide, ayebi Stade de France. Kofi Olomide no babotama na bakuna na bana Kofi Olomide basakana nano kuna. Babilo mosusu te vesaka akangeli ye, vesaka biso pechelo nini olingo oloba wana. Kofi Olomide kuta kota Stade de France liboso bazakari na bato nyonso tu wana. Oh, po Stade de France eza danger, Stade de France eza danger te. Eloko Stade de Martyr eza kwa nini tobeta Stade de Martyr, bato bakende kosala bavisite, eza ndenge moko. Okozala mpe na posa masuba, okiti oyo osuba na Stade de France, libanda Stade de France eza yango eloko moko te. Stade eza danger na bakati ya bafrance wana, eza hippodrome. Eza hippodrome ndeti, mpo hippodrome nde moto eza danger, mpo kuna bakota kuna papa, kuna omona bamillionnaire, omona bato badanse ndeti Merveille ndenge azala. Merveille awuti baproblème ya motu, ayebi makambo, awuti obela. Atobela. Merveille awuti obela. Abeli. Merveille abela maladi mo de maladi, alors bila, alors pola. Oui, onozo na vérité, bato bayokaka na balo bafanti te. Merveille ana kobela, ana kopola, alors bimisa solo. Yo pe te, Merveille asala so émission na studio te, alors aso asala kaka studio nde tofani, babimisa solo. Alors bela bongo, alors bimisa solo. Ezali maladi nini yango wana? Maladi bazwa na Pullman, oyo bakenda kotema na Pullman, bayaya balukaka bango, bayaya baoluka so bayaya. Oui, na biso vérité o aza ndeko nanga, aza moto nga nayebi na biso vérité. Bo so moto akufi na mpo bana oloba boye, wi, mona station émission na plateau mpo wana alobima solo. Azali mpe na problème biso motu mpe ezalaki bien te. Ngai nayaka mpona finga te, me nayebisa bato vérité. Azali na problème motu mpe naosali bien te. Yango moni makambo aloba na ye mpena koloba Stade de France oyo esa Koffi Olomide. Stade de France, moto ayebi yango bien, asala makambo ebele na Stade de France, asala makambo ebele. Mote fe esaka ngai biso ke petit tika eloko olingi oloba wana, ezaka sentiment oyo baoninga basala yango nde baoninga baloba bilobela. Est ce que yaya mpenza kobeta Stade de France wana? Bon, Stade de France mpona kobeta yango eza nango na problème te. Musicien nyonso to aza na kati ya Congo aobeta ne Stade de France, mais sikoyo problème eza ya ndenge zala nde na mbongo. Ok, zala nde na mbongo. Zala nde na mbongo mpona ya musicien wana mpo abeta Stade de France. Ye aza na besoin abeta na Stade de France, mais producteur na ye azoboya. Producteur abetaki na bastade nyonso to nazoboya. Ebi mpona azoboya poani, azoboya poani mbongo akotia ekozonga na ndenge nini? Ezonga, bato baoya te, dsp baoya te. Bon, tolonga oyo ngai na bino bino boya. Soki Fally obeta Stade de France, abeta Stade de France ye moko nde baKoffi Olomide bauti obeta ba ING Arena ye moko. Yango moni so olandi Japonais abita so akumisi Ferre, bato bamonaka olandi Japonais aolobela bato miso aloba banga neti Ferre ndenge abeta ING Arena ye moko. Fo kondimaka misi ya bongo abeta saba. Sikoyo baFally baobeta ba Stade de France wana, soki abeta Stade de France, alongola. Abeta ING ye moko? Te, abeta ye moko te. Abetala banani? Yoka, bamisi bazala nani? Azala leka Gimi so nani, Dadju azala, Nino azala, Naza azala. Beta concert na yo mpo lasa musicien monene, musicien monene, beta concert na yo yo moko. Eloko baKoffi Olomide nde baobeta na ba ING Arena bango moko, ndenge baobeta mpe na Grand Paris Sidi ana ye moko. Oyo le 29 abeta yango ye moko. Sa kobengaka yo musicien moyaka musicien boye, somoni musicien mo abengisiki yo musicien France boye ya kobeta boye, nani moya kobeta boye, eza déjà ke faible no yango wana. Koffi Olomide tobeta ING, bastar ya Belgique baali te. Epi Koffi Olomide atiaki star ya Belgique mo azala na. Soki eza nango bongo te, akobeta yango te. Mais soki otia bainvité, bainvité ndenge abengisaka ke o Nazar yaka, o Maître Gims yaka, o Buba yaka, wana eza ke yo moto obeti te, eza bato tu batie yo de poids, batie yo poids, eza yo te. Soki obeta yango ye moko, me ngai na ndimi te ka obeta yango, obeta na yango, abeta na yango te. Po nini? Musicien nano aza mpe na mbongo te, ano na mbongo te, oyebi yango. Mpo kobeta na kati ya Stade de France, fozala na mbongo, fozala na mbongo, fozala kwa baniveau baKoffi Olomide, fozala na mbongo, fozala na mbongo mpo ekolia ata ekolia ata bato ekolia ata ba 4 millions. Soki ozango wana, fozala na mbongo po soma wana bacamion mambwa. Abeti, oza honneur na biso africain congolais. Soki abeti, eza honneur na ye moko. Ya Congo te? Eza honneur na ye moko. Ya Congo te? Honneur na ye moko, ya Congo te. Ya Congo so eza ya Congo, bani basala domo na bacongolais wana bien. Ezala ya ye moko, honneur na ye moko wana eza bien. BaKoffi Olomide nde babeti ba ING Arena, mbongo nyonso to eza honneur ya bacongolais. Pardon? Opesa wana ambassade. Fally so abeti Stade de France, eza honneur ya congolais te? Ya congolais te. Ya Congo te, plutôt ya ye moko. Po ye alinga bacongolais te, alinga bacongolais te. Tika boye ko. Moto oni bato banyokoli bacongolais misu na makambo ya bavisa awa. Bongo wana eza kolinga congolais, eza kolinga congolais te. So abeti, eza honneur na ye moko na orchestre na ye, eza ya bacongolais te. Koffi Olomide nde ezalaki honneur ya Congo. Ntango asi obeta concert ne, ake na ambassade ya Congo ya Belgique, atiki mwa ndambo, apesaki mwa ndambo. Yango nde honneur ya Congo yango wana. Voilà, merci beaucoup Dsp. Tozo Kobeta eza nango na problème te, mare nanga Sami quand même, beta nde yo moko. Wana tondima ye te. Wana so okomi kobengisi, so obengisi oweshiki ngani, o mura kamu soki nani, okamura soki nani wana yaka boye, o nani, Maître Gims yaka boye, o Dadju yaka boye, o nani boye, Naza yaka boye, o Clebak yaka boye, o Nino yaka boye, wana eza so concert no te. Tokomi baye otya yo nani poa, beta nde yo moko nde wana baondima yo. Fally abeta nde ye moko. Musique yala makambo. La chanson Bruce de Mamassi et beti déjà 3 millions quelque chose de vues wana. Et okoloba nini, mwa commentaire na nzembo ya Mamasi composé par Koffi Olomide? Nzembo kitoko, clip kitoko, bavues likolo eleki na banzembo. Tala ndenge nakokanga sere sere. Nayebisa, en tout cas félicitation na mama na biso Cindy Le Cœur. Yango moni biso bamusicien ebele baa na kati ya Congo, mama internet bayebi yango apa Koffi Olomide. Ya solo? Epai ya Koffi Olomide. Tala nzembo ya mama si Cindy Leker. Oyo nzembo moko kitoko. Deux fois te. Na ba mindele bazobina yango mokili bazobina yango en tout cas félicitation na mama si nzembo ya kitoko asali. Clip ya kitoko, alati kitoko. Culture ya femme biso africaine, alati na femme maputa noire. kitoko, balata na bango maputa, mais balata maputa ya bongo te. Koffi Olomide kuta abi les 13 wana ya les 13 concert ya mama si Eza les 13 décembre. abi alinga kuba mama balata maputa oyebi ke Yango wana esala bien. Ta sikoyo na conseil na biso tobetela kati ya Genève wana nde tobetela sikoyo banani balati bato balati maputa. Maputa. Oyebi bamama to Paris ndenge eza kitoko. Bandima kitoko. Babimisi basuper na bango baboma yango nayebisaka bakofi fil bakofiete basindi love nde kaka Koffi Olomide alobi ke bamama na biso abien wana. So namoni bo namoni napesi bamecondoléance na nga mpa mama na nga Kati Njoko. Voilà. Mare na nga Kati Njoko na France wana, bamecondoléance na ye mpe bamare na nga bamama Emili Nzemba ya tous mpe pele ya Metolo, mama Likelemba, bamare na nga bamare na biso ka bachantal Ebosa. Voilà. Bamare na biso bakarine badiama so balati maputa journée wana le 13 bakotala mama si. En tout cas nzembo moko kitoko oyo tosali bavie ya ebele oyo mama mokolo akokoka te. Ah, tika mare ko Akoka makambo oyo te. Épargne mambili ako akotine Akoka na te. ndako wana repos. Te, mama mokolo nga nalobi ta biso Shakira, ta biso Céline Dion. Yo tininga mama na ndenge mama naza niveau ya Cindy Le Cœur te. Mare Cindy Le Cœur moto abimisi nzembo na ye 2 semaines kutu nanu te, mais tokokisi na plus de 3 millions. Yo soki okopai na mama abetaka nzembo ekokisaka 100, esalaka 1 k, 2 k, 3 k. Yo kopai na mutu soki asali bamillion, kokompara ete Cindy Le Cœur aza chanteuse. Mais soki bamama kala eza lokola baCéline Dion, baadversaire ya Cindy Le Cœur bango wana, baCéline Dion, baShakira, baMiss Elliot, baMadonna, bango nde baadversaire ya Cindy Le Cœur. Banani? Bamadonna. Ah. Eh, Eh, na bomemi yango baBeyoncé. likolo, eh. Bonzima nde omoni eyembeli te. Eyembeli wana eza danse. Atuka Cindy Le Cœur ayembi kitoko yango nazosengaka bakofi fil Eleki basindi love. Masili masili na mokalenga. Yoka na nzembo na oyemba nanu masiliki masiliki masili na mokalinga. Donc banzembo akala na epole ezanga ntina. Soki masili masili na mokalinga wana bafo nzembo yango moni esimba nango te. Sami Gamba, yoka nzembo ba masili masili ya mokalinga wana nzembo. Yoka so nzembo ya sere sere, yoka ndenge nakolela sere. Oyoka te nzembo kitoko. Yo so okope nzembo Masili, masili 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 ya na mokalinga, mokalinga yebela. eza eloko tole epola. Banzembo epola ezanga ntina, eza te na sens Eh, te. Mais yoka so nzembo Eh, sere, sere, mama. yoka mama siloketu sere sere balolaka papa sere. Oka sere sere books nzembo moko kitoko. Oh, yoko mpe nzembo masili masili ya Mokalenga, yengela. wana nzembo basoda. Ah. Eza nzembo biso baarme ya kala, makala biso badespe ya kala. O mama Zaire yaya bimisa nde nzembo ya sikoyo soza grand chanteur yango nalobaki. Te, ayembeli mpe nana toyoka ngo kala te. Cindy Le Cœur na disque ya Cindy ya mama si azobimisa, aoyemba nde nzembo po aoyembela nde mwasa pauvre Mike Johnson. Ah. Eh. Eh, world eh. Kasi koyembela musique, koyembela mutu, omoni to toyembelaka mutu to moto akoti studio azoyembela mutu, ezalaka mpe mutu oyo ozoyembela na amemo na makambo ya kitoko. C'est ça. Mais sikoyo mwasi ta mosu oyembeli mwasi mo bosukani wapi? Bosuka na shaba bolie poisson, bobeti basolo na bino matala na yaya ya kotonga yaya oki te kuna te yaya tanga lukete kweye ya Zaire. Bango na bango bataza Zaire oyo azalaki na boulevard na Zaire, ye mpe kuna kona nzela azala parce que baotekala nini oyo baotekala alimentation na boulevard na Zaire. Azalaki nani? Basera Zaire. Mais nabi motu oyo ayembeli wana aza motu oyo azali makambo na Zaire ya kala yango. So bayembani makambo na mama Zaire na biso so tokoyemba misiki ya bato ya Zaire na ndenge Zaire ezalaka na ndenge ya boulevard ya kala oyo balobeka boulevard litra. Sikoyo Samiga Amba, Cindy Le Cœur soki bayembela basa bamusicien, oyi mosa musicien ndenge akongo akoyembela moke esila jaune mama si aigle oyi poani amonanaka te, alobaka te, aomema mpe Cindy Le Cœur na milia bamasa na minde ya mindele. Kasi omoni clip oyo te, omoni clip oyo Ferre asala te nini oyo Amour illusoire, obina bafille tu baswana ke baleka me asili ya bango wana kasi te. Bavrai chéri. Kasi baleki nde bango wana sikoyo bamemo na ndenge ya bongo. Sikoyo yo sikoyo mosusu bayembeli bamemo wapi? Na Bandali, na nganda liputa na nini boye wana yango te. Kawele. Atikana kawelana tolinga yango soki. Mpo nini? Eseni moto atongeli oyo na lix bongo. Yango so na bato ke bazwa temps ya koyoka nzembo ya Mamasi. En tout cas félicitation na Mamasi, nzembo kitoko yango. Toloba bachante su bana Congo awa, bachanteuse ebele basepeli neti babene. Baza kosepela. Po babene balanda lokola Cindy Le Cœur. So tali bene bene alobaka te, afingaka te, asalaka eloko te, alobaka nde na koyemba. Na koyemba nde. Yango omoni mama si Cindy Le Cœur, bofinga Cindy Le Cœur. Boloba nini, bokobunda nde na ndenge ya chant. Barebo pe baza. Mais ba, même barebo, rebo bafingaka ye. Yoka te rebo bafingaka ndumba, bafingaka rebo boye boye, soka rebo aloba. Rebo alobaka te, balanda lokolo ya Cindy Le Cœur. Yoka te rebo asali émission répondre bato. Arepa ye asekaka ne kaka. Yango Cindy Le Cœur mama si asekaka kaka. Eza lokolo na bango. Mais ba mama misu baza ke aleka na émission ani kofinga bana. Aleki ba osala bon. Otoloba nde makambo ba chant. Yango en tout cas merci beaucoup na mama si Cindy Le Cœur devoir kopesi bango. Babimisa nzembo pas même idée sima bakokisa ata 1 million ata 2 millions. Mpe babeta nzembo ya kitoko lokola books neni mama si abeti bongo. Ya bafani na biso ba Kofifil, ba Cindy Love, ba DSP, boyoka yango, boyoka yango bokocomprendre. Voilà, bayoka yango bakocomprendre. Mpe mère eloko na oyebisa yo a omoni basi ya bamusicien tout baza na kati ya Afrique awa. So otuni mère na nga Cilia Jaune, Aigle Jaune. So otuni mère, yo chanteuse nini olingaka na kati ya Afrique, ayebi so Cindy Le Cœur. Soki otuni Nana Ketchup, ke Nana Ketchup, chanteuse nini yango yo olingaka mingi, ayebi soki nalingaka Cindy Le Cœur makasi. Bayokaka Cindy Le Cœur bakangaka bachambre. Même mama kala wana asalaka répétition na ye na banzembo ya Cindy Le Cœur. Mambi ya belle asala répétition na ye na banzembo ya mama si. Oh. Mais bozwa mambi ya belle mikate d'esprit. Ye tu mikate ya piloli. Ye pena mikate ya piloli. Yo mikate ya piloli. Mikate pena ya piloli. Cigare Zola mon ami. Ouais, nga pe na profiter na pesi na pesi masala nga cigare. Cigare Zola na pesi bambota to cigare Zola. Eh, likambo oyo nalobaki vraiment il faut natuna yo parce que ozala mpe camarade ya Gigola, que son âme repose en paix, molimo na ye pema na kimia. Oyo lelo ntango baolobaka ke Ferre alia Gigola mpo lelo akóma na succès oyo akomi, tosukisa na biso nao na question wana. Ah, vraiment eza makambo kosika te parce que eza makambo oyo moto atika biso oyo esalaka mpasi na libota na ye, mais omona bato bayeba yo koloba ke Ferre moto alia Gigola, Ferre moto alia Gigola, Gigola landa bango, Gigola boye na boye. Yo ozalaka mpe oviva mpe ba bon moment na Gigola, okoki koloba nini? Tosukisa na biso wana, voilà. Bon, mère nanga Samika, ngai lelo na oyebi so kaka omoni liwa ntango eyaka na ndako ya motu, motu moko alobaka te, asepelaka na yango te. Okomprendre? Omoni Ferre ndenge aza wana, Ferre ndenge aza wana, so kolia bato, so kolia Ferre, tokolandaka Ferre alia ata mosusu, tokolia bato, tokomona mpe ndenge bato ya kolia. Mais na famille ya Ferre, liwa ekota epai ya Gigola. Gigola ndenge aza wana mpe liwa ya moto bayebaka Gigola anda kobela, tokoka mpena Gi akota na hôpital, akende na hôpital, abela abela, après asali nini, aye kokufa. Mais lelo nga na oyebisa bato kaka lelo namoni mpe bato ta mosusu ya bato ta mosusu ya baorchestre neti ya bawera, bato ya banani basolobaka makambo oyo Gigola oyo boye boye Ferre alia. Baliwa mosusu ekota na baorchestre ya bato misusu oyo biso tomona, oyo biso tomona ya mabe kutu, oyo elakisi mpenake oyi kolia moto ezalaka ndenge obi na misiki. Mare lelo tosali bebe nde tosoli makambo mpo wani bato ebele bayeba nzela ya Nzambe. Oyebi kolia bato mpena mare ezalaka ndenge liwa ya kisi oyo moto balie moto oyebi ezalaka ndenge nini. Fe ezalaka na staff na ye, tomonake moto akufa, masa na biso moko akufa, Ike Kitambala akufa na podium, Bercy akwei, Bercy mwana na podium na la samba, Bercy akwei, Bercy kokoya akwei, mama ba Bercy alamuki tema, Bercy azalaki na mwa makambo nini na nzoto na ye, Bercy alamuki ba eyozwa mama ko eyozwa Ike Kitambala. Ike Kitambala akufa na podium, soki wana eza kolia te. Wana mpe Wera alia ye. Te, topesiki eza mpe soso bato baloloba babongo kolia nde sikoyo bakolia nde yango wana. Eza na bafie ebele bakufa na baorchestre wana, bato mosusu bakufa baliwa mosusu bake moto aliana. Mpo na ngai landi japonais, batika na ba makambo koloba babiloko wana. Gigola akufa na ye, Nzambe abenda ye. Masa abelaki, masa asali makambo na biso toyebi yango, biso toyebi Gi ndenge abelaki. Gi abelaki, okomprendre mare? Gi abelaki, Gi obike, Gi Gi amela mpe bashimbote, makambo ebele ebele, babiloko ebele ebele anosalela bona camarade na nga. Gigola abelaki, akufaki, mais towana bato mpe baliwa ya bato mpe tolandela bato balia au moins peke motu alia motu mpena boye alia motu boye. Emonana mpenza lei oyo akufi liwa balie. Liwa pene eya pene, tomoni pene ke Bercy akwei, Bercy akwei na kati ya la samba, tomoni pene Bercy akwei pa akwei. Après kokwea ya Bercy, toyomona pene mama Bercy alamuki, to mama ba Ike Kitambala, mama ba Ike Kitambala akwei, mama akufa, mama wana nini. Mpo ni baboya, baboyaka mpe Wera so na ye na ebemaki ike kitambala. Baboyaki poani baboya mpo aka famille eza famille moko, eza famille moko ya logique, ya famille moko bana bango bambongo na bango, bana makambo na bango, balingi na bango makambo wana te, balandela nini, balekisa yango kaka bongo. So babiloko nyonso bato banolandela landela yango, moi te, eza mabe. Donc totika na biso, moto afandi na kimia, afanda na kimia. Toloba nde makambo ya miziki, mpo so tolanda makambo aliwa baorchestre ebele na oyebi biso mare ngai nayebi ebele. Oncle mpe ya vie na biso Werrason, oncle na ye olokati bamusicien, akufa ndeni? Akufa ndeni? Nakotela makambo oyo balobaki, olandi japonais kote kuna, olingi oloba te kote nde oloba, mais soki tobeta, ngai nalobi mpo na nini Gigolo aza parmi, aza lokola ndeko na nga. Ngai na muyombe, ngai naza muyombe ya tiela, kombo na nga Mbodo di Vioka. Donc wana ndeko na nga, donc batika na bango eloko wana. Batika na bango oloba bongo. Lino ozotalatala bato wana nde bazolobaloba wana, baosala mabe. Namoni neti baodile, Odile Manzaka, Odile Manzaka, Odile, Odile moto, Odile na Sankara, moto arevesa biso te ke Sankara moto ayebisaka biso te ke Odile abimaka na drumer. Ah. Oh. Sankara moto aloba yango? Ke baseka guerre na bango, balolobaki yo o Sankara ndenge asala, aza warrior. O Sankara warrior, afinga, afinga, afinga Fally, afinga Fally. Lelo bango bakomokumisa Fally wana. Yaya, yaya. Oh, yango nasonga no mare biso mare, fo bolingaka biso balandi japonais nde toza vue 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 na orchestre na biso, toza ba vue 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 na baKoffi Olomide, okomprendre mare? Mpo bato misu baosala mosala, baoyeba mosala oyo baosala te. Odile Manzaka afinga Fally, afinga Fally, mais omoi na vie, omoi na vie Samika amba soit todisite na biso, mais motu soki afingi yo, oyo eza na nzoto na yo, defend nzoto na yo. Ngai nono tofanda, toyebaki Fally aza makolo mike, ntango afinga ye muzeti. Musée aosenga pardon chaque jour. Sikoyo ofinga moto, moto ofingaki deya defo nde makolo nde ezalaka moke. Sikoyo ye moto aloba yango ti biso no tovanda awa, toyokaki ye moto ayesa biso ke moto ayo nani boye makolo mike, oyo ministère azala makolo mike. Sikoyo so botelemi na ye, azalaka na kanda na koloba loke moto afinga makolo mike, na kobeta ye. Mare, todisite na biso makambo mosusu, mais so ofingi mutu, ezala deyaki eza signe ya mabe. Eza même lokola baOdile Manzaka wana, obele bango baosala wana, oyo baosala bango eza bango batika na bango eloko wana, basala mosala na bango, basala promotion na bango ya disque na bango, basala makambo na bango, batikala ba biloko ya pwani bango. Ata bakoteli Fally, ye Odile Manzaka baswana na Sankara likolo ya nani? Ya Fally. Ke Sankara asala nini? Afinga Fally, bafinanga bapuni olobika, bayi makambo baye noloboka, baye noloboka. Ya nono basens. Ya nono basasi, le grand millionnaire, bayi makambo oyo bayilunga kala, bayi makambo tomona décision eleka na Kisasa awa. Odile Manzaka aleka, alobi ke o Fally ndenge azala, Sankara fa finga ye, fa finga ye mpo ya nini azofingaka Wera, azosala Wera. Siko bino, siko kaka lelo kaka bino bato wana boko bochange na bino lisusu, boko bokoma suki yo. Est ce que tochoke bino libala oyo basali Wenge Maison Mère na Fally? Fo libala, bazalaka bana Bandali. Communicateur. Bazalaka déjà bana Bandali, bayebi na makambo na bango, bazalaka bango baumela na bango te, baumela bango te, po omoni baumela nde basangani wana, babazala lokoso na balokoso. Toyebi bango bien, baumela na bango te, bakopanzana na bango, eza na wana mwa sentiment te. Totika nde makambo wana. Banga susi nanga ezani, tobunda nde na makambo ya miziki, ndenge Koffi Olomide lelo ndenge aza, baobeta deux concert ya minene oyo lelo bato ebele bazozela yango na minute oyo na Paris, reprendre. Le 28, le 29, oyo bato bazosela, oyo le 13 décembre nde bato bazosela concert yango. Nde makambo fo tolobelaka lelo. Mama se abimiseli bino nzemba kitoko, tolobela makambo wana, totika biso yango. Mona mare, bafani bayeli biso badésordre na makambo. Oui, bafani. Voilà. Merci beaucoup, oh, lelo bokomi oyo yaya, oyo yaya, mais yo Sakara ntango ana okumisa wana camarade na ye mongol, ntango ana olobaki wana, ntango ana oloba ndenge nini? Sakara na oloba na wana camarade na ngai te, baOdile basili kaka te, na baPapi le Prince basili kaka te, mais lelo Papi le Prince akomoleka na TV, akokumisa su Fally yango. Bino mpe bacongolais, bino bacongolais ba bayuma, yo na bacongolais mosusu ba bayuma, bamise bato misusu boboya yuma, yo moto oboyaka na oye, mais komokumisa ye na ndenge abo, jamais bozalaka na maîtrise. Voilà, bazalaka na maîtrise. Lelo so Fally abengi yo, tozala sincère, aopesa o visa, oza ndeni? Visa ni ya liwa. Eh, ah? Visa liwa, bato apesi visa nabia bendo son ye, bendo son, bendo son mare nabia visa ni bakopesa yo ya malonga, bakopesa bendo son ye wana, bendo son, bendo son yo kutu, bendo son faux chanteur ya bachanteur tout yo, bato boni bakimisi na viva kuna. Tala be, tala Bendo Son ndenge azoloba. Bendo Son aoleka mpe na tefa alobaka Koffi Olomide ayebi oyemba te. Yo Bendo Son, Koffi Olomide aza grand chanteur ya kosala jete. Koffi Olomide makambo asala na musique bino bokosala yango te. Yo Bendo Son yo wana bando okenda poto. Disque no nini? Nzembo no nini obimisa? Bendo Son yo Patrick Beckham aleki yo. Eh, ah. Oh, bo Patrick Beckham okobanda Bendo Son. Ah. Bendo Son mokolo apaka libandi. Ish. Nga na fingaka te me nalobaka vérité. Eh mère, toswana mère nanga Samika. Mère Samika, mère Samika. Yo za journaliste ya munene, yo ngalo polémique te. Nga pe landi japonais na yaka na nga plan finga bato te. To yaka pa toswana na biso mère. Bendo son ndenge aza no comparer na Patrick Beckham. Patrick Beckham aleki na orchestre. Patrick Beckham avoyageaka ye moko. Na compte na ye moko. Bendo son yo ndenge oza na bando sala Bendo son orchestre ne komona wani. Disque ne mabimisa. Bendo son comparer na Bina File. Bina File aleki ye. Ba Bendo son faut bayokaka soni. Ota na nzembo na marché to na plateau bote bapesa yo visa mo boye oyo ko bilobela na komba Koffi Olomide. Komba Koffi Olomide oloba bilobela na nini? Koffi Olomide aza grand chanteur ya osala jete, musicien monene, bayebaki grand chanteur, bayebaki ndenge aformaka bana. Tala bana oyo Koffi Olomide aforme na ye mo. Koffi Olomide makambo asala na maka musique, okompa Koffi Olomide aza grand chanteur na bastyle musique oyo Koffi Olomide abetaka. Bino soni, faux chanteur, faux musicien. Patrick Beckham aleki yo, aleki yo na nyonso, akabelo mbongo, akosala nyonso yo kompa Patrick Beckham na bino na Bendo Son, faux chanteur apamba pamba oyo te. Babendo Son ovandi na yoka bango na plateau no oya na mwasi na bino wana nde bautilize yo. Boyebi te plateau eza plateau na bango. Plateau na bango, bato bazwa bavisa. Oh, visa ma ya kokufa yebo te. Bendo Son, bana Bendo Son tona oyoka ye te. Ntango azali na viva, toyoka Bendo Son, Bendo Son, Bendo Son. Ese oyoka sukoma Bendo Son, yoka yango apanga na tanga kombo na ye na bende mwa moke, nde na bende mwa moke. Eloko jour frère atiaka po photo afai na nini na nsima, bendaka bendaka ye. Bango baza bavisa na biso, baza ya kokufa. Oh, te Bendo Son ofai mpo olobaki Koffi Olomide aza faux chanteur. Aza na yo, yo sala na Koffi Olomide na koyemba. Koffi Olomide aleki bamise tout na Afrique na koyemba. Moto aleki Koffi Olomide na koyemba aza te. Vrai chanteur bayebaki ebimisa bana eloko. Fabregas, omoni Fabregas, grand chanteur. Fabregas Mayeso, grand chanteur. Mpo ani lelo bamise mosusu bakendaka, abimiseli biso lelo toyomona babébé chéri, toyomona bamélodie, toyomona bamasa na biso badiego Maradona. Ye wana bayebaka nde vrai chanteur. Yoka Koffi Olomide. Koffi Olomide aza grand chanteur, abimisa baekipe ya basami, ayobimisa ekipe ya bafali, ayobimisa ekipe ya ba JR 33, bacowboy, bamaya c ota mita mission. Bendo Son faux chanteur, faux chanteur. Ochoqué. Oboyi aza chanteur so chanteur bisata nzembo mo ezwa succès. Nga so oyeli Koffi Olomide, nga mpe na speaker oyo eza makambo ya miziki, oyo eza makambo ya miziki. Nazoba nde makambo ya miziki. Aza faux chanteur, a faux chanteur te. Mpe musicien moko boye, musicien moko ya motema be, moto aboma papa oyo mapela mingi ye wana ti oto bamatilaka banderole ya rife ya papa ya Bendo Son. Papa mape moko ekufa na Côte d'Ivoire, kasi ezalaka nde bongo ti te. Musicien asala azanga ata ntina oyo mokolo ne mokolo mwa pamba pamba. Yuma musicien Bendo Son, yuma musicien, mission na obuda afali wana obuda eloko moko nakolaka afali loka ibino bo bayuma ba bayuma. Omoni visa nde esali bino a bayuma eloko neti Gesac eyaka nde bayokoloba nde mona ba Gesac. Mais omoni nayebisa yo, a mwa mobali afukamelaka mwasi na eloko moko ebi na eloko nini na système wana anaoya mama Samika, excuse mama, tisayedi wana nde sabo fukami. Mais omona musicien aoke fukamela mwa musicien mobali oke fukamela mwana mwasi likolo ya visa, oza yuma. Afukameli mama na ye te. Mama na ya mama ye ya ekolo ni yekoni bandemo na ye. Mwa mwasi bafukamelaka ye kaka me na eloko moko. Mwa mobali afukamelaka mwasi na eloko moko na système wana. Yango nde okofukamela mwasi na yo. Mais oyo na boyi oyo efukameleka mpona komema po toko esala nini? Bayuma babendo son banani bagesak bango to bayuma na bamiziki baya te. Yo kuyoka kombo kombo batakala disha chipochipo batakala te. Pesa bambote, tosusiana. Mais esalinga mpasi, echoquer ngelo mo olobi ke visa liwa. Oh, mais ngai nasala landi japon na bana nayebi soki bato misusu baso bavisa eza ya liwa. Mpo nayebisa yo, petit nanga mineur abwa makenda ayo. Abwa makenda ayo. Azali te, tosukisi wana, merci, prochainement. Bauti bakenda ayo bavisa bazo ya pamba pamba wana mapapa pamba yango. Mpona kosilisa kaka, mpona kosilisa kaka, landi japon azoyisa bato kaka bayebake Koffi Olomide aza na concert ya monene oyo tozobengisa bato. Eza anniversaire ya Quartier Latin, anniversaire na biso, tozokokisa 39 ans na biso. Eza feti oyo ya monene, baministère tout ya Quartier Latin boyebake Koffi Olomide eza lokola ndeti yami ananga Samika. So toza na Kisasa awa, so toke poto te, tokosala yango, toorganize yango ata na impact wana, po eza journée moko ndeni musicien to avanda na ndako na ye. Eza lokola jour babotaka yo. Eza mpe lokola jour ozwaka mosala na kati ya Quartier Latin. Wana eza Koffi Olomide te, anniversaire ya Koffi te, eza anniversaire ya Quartier Latin oyo ebimisa bamusicien. Donc eza bongo, eza bongo. Concert biso toza yango na le 29 oyo biso tokuta na Grand Paris Sud. Donc boya ebele, baKoffi Fil, baCindy Love, bades mpe no tokutana kuna. Après wana, mama, toke moko le 13 décembre, toke na Genève Arena oyo eza concert ya monene ya mama si Cindy Le Cœur, chanteuse ya makasi oyo chanteuse alingi bachanteuse tu na kati ya Afrique, aobetela bino na kati ya Genève Arena. Boya wana, bamama bolata maputa, bolata maputa to obina serré, serré, serré. Mpona kosisa kaka, napesi bambota to epai ya vie na nga Bruno Lubika, vie na nga Bruno Lubika, mbongo ya propre. Napesi bambota to esika azali. Napesi mbote lisusu mingi epai ya vie na biso Willi Musheni, code mondial, fondation Willi Musheni. Nape bambota to, napesi mbote na Kwamo Fleuri epai ya docteur Paulin Mutombo, big manager DJ Mbi Obama. Napesi yango soma mutuka ya bien na condition ya PDG Gutu Tornado aza wana. Napesi le jeune millionnaire ya Nono Basasi bambota to esika azali. Mpe napesi mbote epai ya Keli Mbenza, super boss, boss Canada, mokonzi ya city. Mpe napesi na kati ya Afrique Sud honorable na biso Joe Aleng, napesi bambota to. Mpe napesi futur honorable bana Butembo Eric Nzanzo bambota to esika bazali. Mpe Seda muzuri sana, masa na nga Seda muzuri sana ya Miguel, masa na nga Miguel, papa Mapasa. Napesi bambota to. Mpe tokobosana te ve na biso Teo Zambota. Ya Teo. Ya Teo Zambota, langi japonais, toliaka dollar yango, toliaka dollar wana elala te. Ya Teo Zambota, napesi bambota to. So dollar elingi elala, ya Teo Zambota. Abengi bato ya oliango. Samigra Amba ya ozwa no dollar o ya Teo japonais, Landry japonais mpe fa ya kozwa dollar elala. Ya Teo Zambota, napesi bambota to esika azali. 55 makambo. Ah, 155, napesi ya Teo Zambota bambota to. Bato tu balingaka Landry japonais, soda despe libindi moko, toyekaka tosolola, biso toyaka na biso kosolola. Mpe napesi Rigen Obama, Rigen Obama bambota to esika azali. Mpe napesi commissionnaire ya makasi na kati ya Mofleur wana, Gires Buzobao, napesi bambota to esika azali. Mpe ya Nono Basasi bambota to na bango. Mpe mbongo contre mbongo ya Jean-Claude Mabanjo, il a dit, il a fait, Jean-Claude Mabanjo, napesi bambota to. Mpe cordon na biso Tubi Fataki bambota to na bango quoi. Merci beaucoup. Mame Mili Nzemba ya tous pepele. Ah, mame Mili osolalanga bongo. Mame Mili naolia kaka, mame Mili Nzemba. En tout cas tokolia. Un grand merci à mon boss papa Clovis Fupa, ya maman Doris Fupa. Un grand merci aussi à Sharon Zazi qui était derrière la caméra. Un grand merci aussi à Arnaud Matumona à la régie finale. Ezalaki nga wa bino Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. Tokutani mbala nsima, kimia ezala. Ve na biso Blaise Mosengo. Ve na biso Blaise Mosengo na kati ya Irlande. Ve na biso Blaise Mosengo, napesi ve Blaise Mosengo na kati ya Irlande bambota trop quoi. Ya Sam Kuku, le nécessaire, ye ya mama na biso Yemeku. Kuku ya ya penti yo. Ya Sam, yo bongo. Ya Sam Kuku, le nécessaire. Bye.